tout tambour ensemble dit ndenge programme et bongisami kuna ki naza nesengo mingi ya kozonga na mboka na ngai parce que naumeli mbala oyo libanda makambo elekani ebele ya malamu mpe ya mabe mais bon nyonso efo kozongisa na nkolo totikeli mpe mobembo na biso et puis beaucoup de gens ilobi j'espère que fête ekozala mbula ekobeta te bana kine bakosepela ayamba balider mibale bazozonga famille il y a opposition et se retrouver j'espère parce que likolo ya bacalcul na biso likolo ya motema mabe na biso tokomiti na kokabola opposition kokabola makasi na biso c'est dommage Vita Kamere Nangai nous sommes la leader oyo bakokai kotombola bendelo ya opposition mais bon ba calcul politicien ba jeu ya mitema mabe esali que tozala écarté bon toyokani tosangana mais toujours na esprit ya rassemblement ya kosangisa bandeko nyonso et donc koina ezali te kanda ezali te zuwa mpe eza te le seul souci na biso ezali tolibere peuple na biso c'est tout même adversaire na biso principaux c'est-à-dire FCC koinana ezali te kanda ezali te zuwa eza te tozotindela bango ka message ya patriotisme changement il faut esalema mpo peuple na biso alingi changement soki balingi démocratie continue baluka kotriche te bandima jeu démocratique soki peuple aponi bango on va voir soki peuple aponi biso on va voir aussi likambo ya kofunda ya kobomana ezali c'est le message de tozotinda biso tozozonga avec nguya ya nzambe et accompagnement ya leader na biso Etienne Tshisekedi dont j'ai été salué la mémoire lelo na tongo na solicier na sengi makasi na sengi sagesse na ye na sengi nguya na ye a accompagner biso na bitumba molimo voilà na yebi avec nous dans le combat na promettre bino bana Congo bana kin principalement que mbula oyo ezali fin ya basi ya bakongolais amen nazozela bino victoire nazozela bino elonga amen voilà oyo président Fati ezali message apesi avant campagne année ezali année ya peuple congolais nyonso ezali année ya victoire année oyo azozwela biso elonga biso nyonso tokolonga etumba oyo alors ndenge tolobi to banda campagne na biso à la congolaise merci na bino nyonso bozali na biso elongo toyoka pe ka mwa nzembo botopesa message ya moke otoye nango merci tozala ensemble bolimbisanga mwa moke nazali vraiment enrimé malili eleki tellement makasi na niveau moko asakana te mais choix eza te esengi tosala kaka mosala oyo biso topona merci tolanda na mwa nzembo oyo
Oh. Voilà, mbote na ba patriote nyonso o to se connecter na bino elongo awa biso to bandi campagne à la congolaise nde na bisaki bino na mikolo elekaki biso to kosala campagne à la congolaise bozoyoka bino moko nzembo ya notre frère Alain Pela Tchakulenda, l'homme du moment alobi campagne na biso to candidat na biso numéro 20 ezali candidat ya progrès ezali candidat ya développement voilà yango biso tant que ba patriote tant que ba pandisango na pesi merci mingi na ba patriote nyonso tozali na bino elongo awa na ye ko senga na peuple congolais to voter na tina to voter pour na sentiment te soki bolandi nzembo papa Alain ayembi Alain Pela famille Pela mobimba na pesi bango mbote atindi message to landa ngo na sentiment te apesi message moko ezali vraiment message moko très profond pour na peuple congolais soki bolandi pe maloba ya ye moko président Félix na ebandeli ya émission topesi apesi pe message moko makasi. Mais à chaque fois nga nasalaka vidéo nanga nayebi ke bokolanda ngo na Congo Sukisa bokolanda ngo na YouTube ya Télé Mai Ndombe bo s'abonner kuna plus que poto zora ba message to bwa kango na ba réseaux sociaux pour aider peuple congolais tokende bivoter la te tokende na sentiment te tokende to voter pour na changement na mboka nayebi ke tosalaki yango na 2011 mais na 2018 awa tosala yango pe na détermination na biso na kati secrétaire général Kabundu wa Kabundu secrétaire général il y a UDPS dernièrement amemaki 3 millions de dollars américains na bana Tchango alobaki na yeli bino 3 millions bazali ko akize biso vote ya mbalo tozali kokende bafa bashala bashala parce que ce botali boloki o elekaki na Genève ezaki ki motema bi peuple congolais ya mokili mobimba bolandi na maloba ya président Félix Tshisekedi ezaki motema be ezalaki kindoki bazali ko étouffer parce que na sondage même na ba médias internationaux o wapi balobeli yango bomona wapi na classe mwana azwi 95% azobima l'échec mais muto azwi 34% bimi les premiers ezaki motema be o ezali ki planifié déjà oyo ndeko moko abenginga o mama Sonia Mbeli to soutenir Martin Fayoul Fayoulu azali na sang ya Tshisekedi na kati na ye na sekaki nga bi o mais so toki toloba bato bazaki na sang papa pe Etienne Tshisekedi wa Mulumba Chibala koloba pe azaki na sang président Félix Tshisekedi wa Mulumba olinga nko ya koloba pe azaki na sang président Félix Tshisekedi wa Mulumba Félix pardon papa Tshisekedi Boshab Muzito batu nyonso wana bauta na UDPS c'est grâce à politique ya UDPS nde batu wana lelo bazali o bazali oso comprendre alors tant babengi sans ya président Tshisekedi c'est-à-dire sans wana ezali mutu akoti ko trahir te bande ko ebele bazala kidiba bande ko ebele bazali ya kolala parce que congolais asoka makambo la carte na sentiment mbote na bayimboka nyonso tozokutana na bango tomi tuna nano pourquoi na Genève tozala bikolo nyonso tozali na Mshwaili azalaki moko mutu akivu Vital Kamerhe Katange oyo nani Katumbi azalaki moko Équateur moko Muluba moko Félix Tshisekedi na Jean-Pierre Bemba moko mais na Genève ezana eloko moko peuple congolais bazo ko comprendre yango te biso tozana pona ko lamsa bino na conscience tokutani na candidat mutu abandudu bazo ko kutana au moins toloba 3 personnes enjeu politique nini ezali koleka wana bandeko na biso ya bandundu basemeki nanga ya bandundu bapapa ya bana batata mwasi ya bana nazaka na respect na bino mingi parce que bozali bamibali nanga mais tofongola miso tolongwa na hypocrisie tobamema biso na
tribalisme oyo ezali koleka na ba réseaux sociaux ti. Mate Fayoul soko zo tuna Fayoul peuple congolais ya Congo mobimbo bozo yokanga. Soko nyo tune kaka Mate Fayoul bandu doza à côté nini. Oh, j'ai grandi na Mali, j'ai grandi na Sénégal, j'ai grandi. Peuple congolais bolanda ke mission changement de mentalité. Bah j'ai grandi et ça vraiment ébélé. Bah tout une question moko, on a ça là dans la société pétrolière, ceux qui na Côte d'Ivoire. Na ça boy, ça clarté. Bande konamka bandundu, bampandi na munu, ba semek nanga. Mibal nanga ba papa ya bana. Botika mitema bebo aider peuple congolais. Est-ce que Mate Fayoul azali koya na lolenge ndenge bayela biso Kabila te na ba chabien mutoto yetu? Pourquoi bango va se retrouver trois dans la salle? C'est-à-dire bazui les deux bandundu. Muzito Matungulu baktambu sa Mate Fayoul na kati ya bandundu. Peuple congolais bolamuka. Na bandita na lobaka ngana ya koloba na sentiment te. Bande konanga bandundu na États-Unis. Bosololat. Bosolola. Bande konanga États-Unis bandundu bosolola. Pourquoi Mate Fayoul et pourquoi papa Freddy Matungulu Abima? Bouetoufa Fayoul pour nani. Pourquoi Jean-Pierre Mbemba Katumbi Bazali Sima ya Fayoul? C'est parce que Fayoul azali Moutou ya Ruberwa. Si vous avez G Katumbi azali kosala na Bemba bazali ko soutenir Fayoul parce que azali parti ya Ruberwa azwa Fayoul achana Moutou ya Mboka. Bandi konanga baninga nanga ba papa nanga mibali ya Congo tolonga na kati ya sentiment. Toboyi lelo lobito lela. Tomona ki bandundu, bangombe kochikuna, banine stratégie s'est changée. Bati konanga, stratégie s'est changée. Na minito siko bazo koti sabiso Fayoul na ndenge propre. Muta uti ba Sénégal, uti ba Mali, uti ba Boye. Peuple congolais bola muka. Tokende ko voter candidat numéro 20. Candidat o ezali pour le développement ya mboka. Candidat ezali pour la bosomi ya mboka. Peuple congolais ya mokili to na sima ya président Félix Tshisekedi. Yo mama ya bandundu, yo mwana Kikwiti, yo mwana Kenge, yo mwana Mumbala, yo Musakata bandundu mobimba. Ba Congo mobimba ko n'en parlons pas. Ba Congo ezali Tshisekedi wa Mulumba. Tshisekedi wa Mulumba égal Félix Tshisekedi. Bande ko tomi pe sa valeur. Leader azali muto faye banana no bien na kati territoire. Ok? Si on a présenté nos candidats numéro 20, c'est pour vous montrer que Félix Tshisekedi, pardon, azali mokoyo bande kone ya basi, bande kone ya mibali, toye bani malam. Toyebani malamu, toyebi ke papa ne azalaka boye. Ba frère ya Félix Tshisekedi soko luki bangwa wana ba réseaux sociaux na ba Facebook okomona bango. Ba sœur ne ba komona histoire à Congo fait échanger bande konanga. Il faut que nous voter leader autour mona ke ba bot ne bazali. Ba parents ba dekone bazali. To be taper balle na bandiga na ye. Félix Tshisekedi azali pour le développement ya peuple congolais. Azali pour le changement. Avec Félix Tshisekedi, avec première dame maman Denise Tilombo, maman wana toko travailler bien la sociale. C'est une dame très sociale. Azali madame wako bimate na katikati ya balabala mwenye handicapé moko ya fandi a aider ka handicapé wana avia tirer la voiture. Wana ezali aide social et travaillaka bozo fanda boye ba donateur bazo ko pesa mbongo na niveau ya gouvernement et gouvernement sikoyo apesa mo na bureau ya social tango akozwa akofanda ko étudier cas par cas to changer pays na biso bandiko nanga to kende na candidat numéro 20 bandiko nanga ba mama ya Kim ba mama ya Zando ba mama ya Gambela ba mama ya Congo ya ba Congo tu voter candidat numéro 20. Leo munangona mwetu yetu bamushi banduku yetu wote ya Kivu batoto ya Goma tukwepa nyuma ya Félix Tshisekedi. Munaona leo kamera nasema eko pa nyuma yake. Shibote tushimame pa mkongo ya candidat numéro 20. Kama unapenda sasa ushikimbie mpori na batoto yako. Kama usitaka sasa ushilale munjia. Kama utaka sasa ushiteswe vya kukimbia mpori na batoto binetuchokesha. Shiba katange. Tushimame tu voter candidat numéro 20. Njo te dire tout vrai. Mukati ya business yao.
Numéro 20 pale unangalia pa Mkongo, unangalia nyuma, unangalia mbele, unaose mzazi yake ko pale, unaose ndugu yake ko pale, muloko yake ko pale. Ati shtu unapata pa ba president ya republique bala tuye mama, atuye baba, atuye ifashi kanya natoka, ni pa bana mulisa kintu ero nasema sema mkinyo, anaanza kusema sema kupika pika domo, hakuna kia kabaila. Shibote tushimame mkandida numero 20. Kandida numero 20 tutakuwa na barabara ya mzuri. Tutakuwa na soko ya mzuri, batoto batenda shule ya mzuri, batoto batakula mzuri, shiba zaji tutakuwa bazuri, tutapata maisha ya mzuri mkati ya bukweli yetu. Hakuna bwana unatateswa tena bibi. Twende mkandida numero 20. Numero 20 iko mtoto ya inchi. Numero 20 iko rafiki yetu, tulikombana naye, tunashimama naye munjia, tunacheza naye football, tunatembea naye fashi yote. Numero 20 yenjo ye. Yote kandida itu kunafanya kampani itu kunafanya tunaita bakongomani yote, surtout me batoto ya Bukavu, me batoto ya Goma. Munaona Vital Kamerhe president ya UNC anasema tuko na voter kandida numero 20. Sasa wewe unaenda kushimama kwa nani? Fayulu napasha kumwangalia mzuri. Fayulu alikuwa huyu mtoto wanituletea na sasa ni kabila mwingine njoo anaituingia hiyo anaituingia munjia ya Bandulu. Munafia kuangalia na Shadari sharikuwa. Shadari chanakularisha munjia. Lamuka mtoto ya inchi, lamuka mnduku yangu, lamuka kaka yangu, tate lamuka. Wakati njo inena yangu ya kuvote kandida numero 20. Numero 20 tutakuwa kwa maisha ya 20, tutakuwa kwa maisha yote ya mzuri. Tusungula numero 20. Wewe tumusoma mumbu shimai. Wewe tumuchikapa. Wewe upaka bakubenga, bakunyenga bintu byonse, richesse yonse wajitunga, wewe diamant fer. Mulubo tumutu wa mutu wa ujitamba, mutu uja usanga. Melelo balu bakajibana na mchisuku. Wakufanga fumu mwipa wajitunga, wajiwa kudirije chitunga cha Kongo. Tuimana itetu bon sani mafatis Félix Tshisekedi. Tuimana itetu bon sani candidat numero 20. Kutangiri keko, parce que yeya, ujinu kweu, otato, to. Boyo kupeta tutu lublimpa, kutala titala la bimpa, bimpo mu voter. Kwa chela bakunda kuyakota binu byani, mukachi mwa byanza, bya mutu nchi mumanyato. Fayulu muhatuka penyi. Hajibebesha Fayulu, hajibebesha Fayulu. Uji wapenyi, uji pamutuka heni. O mema vumu mudaka, o vumu kala mu Cameroon, o vumu kala nukwe. Uji tuta mukana mwenda, buntu mwikala mwivu. Hatu tulomba nenu botu tukala ni determination bokuleja mumatunga mabnenda bokuleja kujibantu ketetu nitusungula mwana wajitunga Félix Tshisekedi utu babanya baleji benda utu babanya mana bana mamwende utu babanya mukajenda bana babu babu tutipetangana nabo juka ibana betu chikondo chakumbanyi chitwa kongole yonsu bokuleja ke mema chikondo chinsungula candidat numero 20 makumya biti ku candidat katika chintulu la chitunga cha Kongo ya kujumwima na mbubuleni uvumu ya ku Genève nuchibomona malo ajibenza ka ku Genève bemba nikatumbi bantu bajibenza kanyima ka Ruberwa Shadari neruka yedu nuchibomanya ke mutu wa Ruberwa wa kabila pigyo tutfa tukapa tuminu kubala mama kojani tuti tunulomba ima na ibana betu bwa kuleje ke tuti bajila bikola tuti tukenga bikola tuti ni matatu ni nkenga masunsu me mukati bwetu buni kabwa ikuba katoro bakubu bana to bana kabela balunga tulasa to tuti tulana munjila ni bana tuti mulufu bantu kajiba fo bunyama jukai ima nai secrétaire général wa IDPS mwakula mwamba ni hajukata ukatwa minu yeba mukati mwaka kamusheta ka vote utu vote utanyila ni jini et puis vote tutuna na imuvita katuna tuya mu vote ya muntu musomba nukwe mu 2011 nwinjila numukulumpa Tshisekedi akula yenka yendi we kujukeni we kujulala mutumvi we kujuketa masama mabi ima naite tubosa mwana kwa chitunga Félix Tshisekedi Chilombo tumuvote tumuto aibiance tumwambuluisha tumuangata munkwasa wa butumbi ye kujumukala muntu ujwa kudirige Kongo ye kujumukumbana ni kalite kenda tonso Fayulu ujimutu wa Ruberwa
mutuka mishimito ebe jai bana bandu boss panwambi la mubulela fayulu khajimkala musomba batingani babaka tula ma Fredy Matungulu mu américain parce que même musomba ko Amérique mamu khatula Fredy Matungulu parce que baba mona ke fayulu kena clair to fayulu jikabila muibe jutu tubwelela mukati mwa bandu kashama kaji muikila tiseba mwanetu mwana watatu wa mama juka chikondu chakumbani juka bawe kuimana kujina kweba kushika kwa wala tachinji toi combien ça bien tani la wewa ou voter le candidat numéro 20 makumia bidji quoi tout voter je les tunasema batoto yote ya Congo mushimame shibote mu candidat numéro 20 makumi mbili ndio leshi tutavote mtoto ya inchi Felix Tshisekedi ndio kuna valeur ya mama ndio kuna mudinite yetu bana Congo bana ba Congo bande kunanga bandundu basemeki nanga ba papa ya bana tokende na sentimate bivote la te bana Congo bivote la te sentiment le kate na moment oyo tozali na candidat numéro 20 o salate a violate azwa mwasi ya batute afinga kate mwana mobali ya batu développement ya Congo bilo biso ba mama totekaka na Zambie biso batu ya Bokassa veni Bokassa Kufwa avec Félix Tshisekedi ena ya pamba changement koti comment ekotonga maloko na koleka Afrique du Sud comment ekotonga makoleka Nigeria ekoleka London comment c'est un grand pays campagne tozali kosala campagne à la congolaise parce que à la congolaise n'est-ce que to se retrouver la bomoko ya mboka na biso biso to kosala campagne à l'américaine américain ya koyiba na kati ya mboka na yo américain ya ka copier américain azala rapport na développement ya Congo te américain azali po azwa nkita ya Amérique aya nango na kati ya Congo anglais azali muyibi na kati ya Congo français azali muyibi bande ko botelema na candidat numéro 20 numéro 20 yende mutu numéro 20 yende mutu akopesa changement numéro 20 de mutu akomema kimia na kati ya Congo numéro 20 social ekofanda na kati ya mboka numéro 20 yo handicapé okobanda kofutama numéro 20 mama oyo afandeli na kati ya ndako na expliquer bandeko en États-Unis mama na âge à 65 ans bafutaka ye na pays développé oza kutu na tabo zwa soin ya mama noté mais tokende na UDPS tokende to voter bango to pesa mbalo UDPS nzela to tia bango maboko pour les intérêts ya nation de konanga ya mwasi de konanga mobali na bolingo ya nzambe partager message oyo to kozwa vidéo oyo na Congo Sukisa to kozwa vidéo oyo na YouTube na biso Telema Indombe betango penza pani na beto betango penza Telema Indombe na kati na YouTube okomona mukongo nzoko abimi wana mama Sonia Mbeli yo moko zi vidéo o bandiko partager mon WhatsApp voilà candidat numéro 20 et c'est candidat ya Congo candidat numéro 20 ah non maman Sonia Mbeli na yebite côté ni boko tchanga président moko digne président moko ya ba qualité beli président moko jeune congolais o ya votate jeune congolais o ya fingate jeune congolais azwa eloko ya mutute azwa même mwasi ya mutute bande konanga baboko pembe motema pembe bande konanga na sana bino ensemble to partager message to pesa opportunité na mwana ya mboka ndenge na lobby bande kwa bandundu botika hypocrisie botika kolanda babandundu bazali corrompi bato bandundu mingi o bazali corrompi bolanda bango te ba miyibi bande kona biso bandundu mingi bozaka d'accord na matin faculté na solo mongo par hypocrisie te mingi bomo tindika la bozo ebo kende na kasai parce que boyebi ye pa ya utité fayul papa ne ayebi anité maman ne ayebani te de kona ayebani te kutu moi si soki ivoirien soki bokinabe soki nani wade tali bisote wana ya vie privée na ye mais to voter quand même mwana ya mboka tango ozomona Félix Tshisekedi ozomona mama Marthe Tshisekedi ozomona Roger Tshisekedi ozomona famille Tshisekedi ozomona papa Tshisekedi et kozala mbala liboso na histoire ya Congo tozi président o papa na ye mama ne ya yebani to yebani ke papa et pas ba Tshisekedi ezalaka kuna et pas ba Félix mama na ye ye wana congolais pesa Congo valeur candidat numéro 20 ah nga na yebite mama ya Zandu na yete so na se retrouver côté nini ba master na tout bana ya mbinza bana réflexe wazo lo bazaka mutu na bino mwana mbinza toyoka son na bana ya mbinza mobimba na komba mama Sonia Mbeli ozone pigeon delvo donc mbinza mobimba barré biso nyonso na sima président Félix matete epa ya ba papa ya bana ba semek nanga matete bendele kwe ya te o zali mwasi ya oni britannique bendele kwe ya te mushinga wete na lemba bendele kwe ya te
matete lembe ezali eloko moko to vote bana Thiago to vote candidat numéro 20 Timbela Fayulu auta wapi bana classe Fayulu banani Shadari auta wapi Congolais ozolala Jean-Pierre Bemba boyebi ke papa mama bomba bana na yo est-ce que Jean-Pierre Bemba koya kokosa Jean-Pierre Bemba mutu aruberwa yango wana bozomona zoko tindika matin Fayulu yena katumbi bato ya miyibi banga baboma président Félix na Genève bagba boma ye Jean-Pierre Bemba azali déterminé na secrétaire na général ya ougandaise Jean-Pierre Bemba azali base ya représentant ya Museveni na kati ya Congo matin Fayulu mutu azomema ye ezali ruberwa Congolais la muka na kati na pongi nga na message à pamba te donc dès que tu vois Kimbela boye tu relancer message au Congolais nyonso ya mokili to se retrouver na candidat numéro 20 yango nde makambo soko olingi changement na kati na vie na yo olingi kimia olingi yo un jour ba respecter yo ba mona yo mutu candidat numéro 20 Félix Tshisekedi abolanda kanzembo alempela chakulenda alempela mwana mungala ya solo fils mukoko candidat numéro 20 famille nanga nyonso mobimba baninga nanga nyonso numéro 20 yende makambo Félix Tshisekedi voilà la tikibino et vous allez bien to aimer to partager lobi pe to kokota parce que tozali na temps o tozali ko sala mobilisation pe tozo sala campagne à la congolaise campagne à congolaise ezali ko senga congolais nyonso ozo ko chama bolongo na se na $1 no na poche tant ozo kendo ko voter bazwa elongi ya Shadari ba chelo teke ba komia na komba Félix te tant ozo voter fo fongola misu ozo tala bien na voter na Félix Tshisekedi candidat numéro 20 au fongoli misu listu likolo na listu soko moni ba l'exango na Shadari o ba l'exango na Fayulu aza infiltré o ba bete masasi eza stratégie ya Kabila pour na foula kabango alors tozo sibino na candidat numéro 20 pour le mama sonya mbeli alobakite mukongwanzo ese lobi ebaomi emabo Congolese wake up it's time to wake up it's time to wake up Congolese never try to vote candidat numéro 4 no it's very bad man wake up Congolese open your eyes see. Nous devons voter candidat numéro 20. Candidat numéro 20, c'est pour le développement de notre pays. Et c'est pour le changement. Réveillez-vous, peuple congolais. Soyons unis. Congo, ezali vraiment malamu. Élection, ezali papa modeste. Vraiment, papa modeste na lingakayo. Parce que yo mtoboa kanga na pariko. Mais chance, na sota nanga. Vraiment, tokende liboso. To voter candidat numéro 20. To yokani na bino na numéro mosusu mukolo ya lobby. To partager message candidat numéro 20 aibate a violate ngwanda ndenga zawana a muyibi nasta ngwanda za muyibi première escroc ya premier rang ngwanda muyibi ba mouvancier wana balinga kate état de droit kota na mboka parce que ngwanda yebi ki na deuxième pillage balukota bidempi na chambre froide na ye alors akolinga te mibeko ekota na kati ya mboka akoya ko distraire bino Katumbi yibi ba minere ya mboka akolinga te état de droit ekota na mboka eza etumba Jean-Pierre Bemba aboma bato aboma abomi na Congo abomi ti yake koboma kuna na Bangi Jean-Pierre Bemba zana makila ezoko tanga ozomona mutune wana ndenge zo sala wana aza vraiment makila bilimi makila ya bato ya sopa d'esprit wana ezali kobimela yango ozomona mutune ya bien te kwa mutu moko ase drogaka kwa mutu moko bwa komineti en fait boli misangeza ko finga te makomi kwa zoba Jean-Pierre Bemba azali tina ti bo kipe ete parce que sans ya peuple ya bato ya boma ezo pese bari candidat numéro 20 maboko pembe nga candidat numéro 20 fait ezandi tala mpinga mobile Ils ont dit que bon, président Boko Boye, alobaka lokola mesela be. Oui, matin Fayulu pona sili Sabino. Fayulu ndenga zawana azali taba ya Jean-Pierre Bemba. Donc c'est-à-dire Jean-Pierre Bemba ko tindika Fayulu pa yibika za yuma. Fayulu a véritable yuma parce que Fayulu ba osakana nende ba sakana na Kasavubu pa Mobutu.
Jean-Pierre Mbemba tellement aza mutu moko kasa so Fayulu azwi ba petit coup d'état Jean-Pierre Mbemba fani. Alors faut que ça le président lokola Félix Tshisekedi parce que Jean-Pierre Mbemba dès ça sera au moins Félix Tshisekedi moko azo trembler. On dit ouais aza mwana bulugo yo aza numéro 20 regarde ça jusqu'au bout. Tila numéro 20 Yangote Makambo. Fayulu la vrai yuma na kosa notre vrai yuma ça aloba lokola mutu moko aza malade. Bana ya Congo président Bongo Bongi na Congo te président Bongi lokolo zo la Félix Tshisekedi zo telema ta bazo ko simba bisango zo yoka bana ki toyoka na base zo ka président boko show président boko olenga zo trembler zo ta président président ozo mon et ça président ta telema on dirait muto uti na salle de mort président boko lemba na arrière candidat numéro 20 force de frappe. Soko moni maman Sonia Mbeli a télé la candidat numéro 20. Ah mais yo Sonia Mbeli, petit Sonia Mbeli, ok côté ni. Toboulé. Numéro 20. Souka na candidat, souka na élève. On sait la président zo ka peut-être tala ngambe ya bobali. Otala Shadari kuna batoto ya Kinshasa bwe. Alemba. Kinshasa za malemba te, Kinshasa za ya bana ki, Kinshasa za ya candidat numéro 20. Natiki Bino, nga numéro 20, Toyoka son, Bamasta Maman Sonia Mbeli, 20 kaka, Tobet kaka 2-0, Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine, incontournable, l'homme du moment, Yende, numéro 20, merci, bye.